Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo. balingaka mwasi lolenge nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi kabulo tv yo lumière kabulo réflexion réflexion double cd fantomas engayo balobi elala te elamuka toujours balobi tosabone chaîne eza moko ça c'est dit maboko taka ngai na sabone bongo bino tomoni yango na youtube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours réflexion réflexion lumière kambolo tv chaîne eza moko bosabone bosabone bokozala desi te lumière kambolo tv Bonjour Nabiso Banso. Bonjour mes frères et sœurs. C'est bien moi, votre sœur Isabelle, en France, en direct de Mulhouse. Naye kotuna. Mais avant natuna, apesi mbote na papa Lumière. Bandeko nango tosala na bino programme ya kitoko réflexion. Ya mibale ba abonné na biso mbote na bino ya ebele. Euti epai na ngai wa bino sœur Isabelle. Ouais, aujourd'hui il fait beau, on profite. Le soleil na mai epesa mwa malili. Mpo na nini soki mwasi akufeli mobali afandaka na mabele moyen kuta accéder na chambre oyo abanda kolala na mobali eza te, akoki mpe kose déplacer ye moko te. Est-ce que na bapapa esalamaka pareil? Soki esalamaka pareil, boyebisa ngai. Soki mpe esalamaka pareil te, j'aimerais savoir pourquoi esalamaka pareil te, s'il vous plaît. Ezalaki ngai wa bino sœur Isabelle. Merci, à la prochaine, au revoir.